Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda emission na biso ya radio Zoomail 1000. Bandeko ba bolingo, kaka bo bomesano ndenge tomesana kopesa bino basango, lelo tobombeli bino nini? Lelo tokopesa bino basango oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Bandeko ba bolingo, bino nyonso tu bowutaki kolanda mopepe oyo esilaki koleka mikolo mibale to misato awa na poto na mboka France, oyo ndenge bomonaki ete bavoyu to bakuluna ya poto ndenge nini balobaki ete miziki ya bakongole ekobeta te, mpe bakamati bakei kotelema liboso ya etando ya esika miziki elingaki ebeta mpo na koloba ete miziki ekobeta awa te. Bandeko ba bolingo, tokoyebisa bino eloko moko ilfo koyeba yango ete bato mingi oyo bino bozali komona lelo bavandi awa na poto, bozali kokanisa ete kovanda na poto nde elingi koloba te okomi mayele koleka. Yango na tolobaki ete ntango bato baye na poto, ntango tokomi awa na poto, il faut koluka koapprendre lisusu mingi. Lelo oyo bakongole bazali koloba ete bazali kosala lutte mpona mboka na bango to mboka na biso RDC, me bazali koyeba modele ya lutte yango ndenge bakoki kosalela te. Lelo bato mosusu bazali kolinga kolakisa bato awa na poto ete bango nde bazali bato oyo bazali kopesa leson na masi ya bakongole, me bazali koyeba te ete ntango ozali kolanda mpe badeklaration na bango, ozali komona ete mawa na mawa. Bandeko ba bolingo, tolobaki yango malamu. Okoki na yo koganga lelo olobi ete nalingi ba miziki ya Congo ebeta awa te, mpo ete ozwi mwa mapeka na wana lokola ya mwana ndeke, omatisi olobi ete ngai nazali pomba. Me bozali koyeba yango ete ntango yo ozali kogangaganga awa, aya ngai mwana ya poto, mwana ya Panama, miziki ebeta te, ozali kobima liboso ya kamera, alors ke mokanda mpe ya malonga awa na poto ozalaka na yango te. Eloko nini ezali koyebisa yo ete soki osali bamanifestation wana mpe okei liboso ya kamera olobi nde bapreuve wana bamindele bakopesa yo mokanda, me ozali kosala erreur. Ebongo lobilobi soki makambo na yo ya ngunda epesi te, bakangi yo na ndenge ya erreur, babwaki yo na mavula, okokende koloba nini? Mpo ete bato mosusu bazali kolanda makambo kaka na ndenge ya loyenge, azali kolanda makambo na ndenge ya loyenge. Mais ye moko azali en ordre te, mokanda ya malonga mpe azali na yango te. Mpe ozali koleka liboso ya kamera mpo na kofinga bakonzi ya Congo. Mais lobi lobi ntango bakofieta yo, batie yo na avion ozongi mboka, okoloba nini? Yango ndeko tozali koyebisa yo, botika kolanda loyenge ya bato mosusu awa na poto. Ndeko, soki ozali na mokanda na yo, ezali mpenza ya bariske koluka na yo mindondo te. Na ntango oyo bino bozali kosala makambo mpo na kofinga bakonzi ya Congo, eske bakonzi ya Congo bafingi bino? Bakonzi ya Congo basali bino mabe? Bino kutu bozali kobosana ete na ntango ya ex Zaire, biloko oyo bozali kosala soki ezalaki na ntango ya Mobutu oyo Ngwanda azalaki kuna na Congo, mais alingaki asalela bino kaka groupe ya bato na ye ya bakomando, balingaki baya awa neti ba simple congolais, mais balesilesi bino ba poison mpo epai ya Ngwanda ezalaki deux fois te. Bandeko, lelo oyo bino bozali koganga mpe koloba, me kotuna nanu makambo oyo bino bozali kosala, koloba ete ah, biso tolobi na poto boye, miziki ekobeta te, tolobi boye, me ntango bakolandela na ndenge mpenza ya logique des choses, ndeko, oyebi te kozali komitia na risque. Mpo ntango yo ozali kobima liboso ya kamera, miziki ebeta te, mpo ete ngai nalobi, ozali mpe kobima mpe koloba, me ozali komitia bariske. Oyebi ke baproducteur oyo bazali koproduire bamusicien ba na biso bazali kozwa bamikanda legal na kati ya France, bafuti basali na bango, bafuteli bamusicien na bahotel, baza na bapapier na bango ezali lego. Na kati ya bapapier wana nyonso, soki balobi ete baporte yo plainte, yo moto ozali koganga ngai boye ngai boye, est-ce que ozali sûr que na justice ya bafrançais okosan sortir? Ye moko kutu ba déclaration ozali kopesa liboso ya télévision, français mpe ya malonga ezali te, me ovandi na kati ya France soki mpe bambula ebele, epai na yo kutu lopoto mobulu ezali kaka komonana kaka na elobeli, mpo ete soki batikeli yo ata 5 minutes ya lopoto, nabanzi ete na journaliste oyo aza kotuna yo baquestion akokanga kamera mbangu. Me olobi ete yo nde pomba. Bandeko, ndeko, yo olakisi ete yo nde ozali pomba. Yo okanisi ete yo nde ozali pomba koleka bapomba nyonso tu ya bakongole bazali ya na poto? Bino bokanisi ete ndenge bozali koloba ete bino boboyi miziki ebeta, boyebi nombre ya combien de personnes oyo bazali wana na France oyo bazali contre bino na minute oyo? Oyo makambo bozali kosala, soki bokebi te, eyoma ya makasi ekobanda mpe bamosusu bakokima baappartement na bango. Ntango mosusu oyo osali ya koleka liboso ya kamera mpe ya koloba ezali erreur grave, mpo ete omitie nde na motambu. Tala bato bakofieta yo, bato bakosasa yo, baza kaka na kati ya Paris. Lokola obandi kolakisa ete yo nde ozali pomba, ozali kozwa kamera mpo bafilme yo, mpo yo olobaka n'importe quoi, okomona kaka eloko bakosala yo. Yo oyebi bato babanda ambiance na kati ya Paris, yo oyebi bato basala ba système de jeu na kati ya Paris, oyebi ba vrai pomba ya Paris. Ndeko, keba, sakana na makambo mosusu ya mike mike ndenge bomesana kosakana nango na bino na bino bana ya Paris. Me keba, Papa Wemba oyo oza kosakanela, oza koloba ete a partir ya lelo napesi embargo, Papa Wemba akobeta te. Yo nani? Yo oyebi mbula nini Papa Wemba banda koya na France wana? Oyebi ba makambo nini oyo ba Papa Wemba bango basala na kati ya France? Oyebi ba petit nini ya, na kati ya France oyo bazali ba petit ya confiance ya Papa Wemba? Yo oyebi te ke soki ba musicien wana balobi ete Bakotisela yo esprit na ndenge ya ba petit na bango oyo baza na poto. Oyebi ke bakokimisa yo. Mais ozali kosala erreur. Yo ozali kotia motema na mua quelques combattants wana ozali koloba ete topesi embargo. Mais soki bato lokola ba Papa Wemba, ba Werrason balobi ete basangisa ba petit na bango ya Panama. Mais boyebi te ke bokokima. Yo okokima France ndeko, tozali koyebisa yo ya solo, tika kotombola mapeka lokola mwana ndeke. Parce que soki balobi ete bakotisela yo esprit, Papa Wemba mpenza avandisa likambo mpenza na ndenge ke avandisi ba petit na ye. Werrason avandisi ba petit, ba musiciens na bavandisi ba petit na bango. Bino bato bozali koganga yo miziki esili, bokokamwa ndenge bokokima ba appartement na bino. Bandeko, Ntango mosusu bato bakoyeba te, bakoloba, Mama ozali makambo nini azali koloba? Botala mwana mobali yango oyo azwi mapeka amatisi lokola ya ndeke mpe azali koloba ete na ntango oyo miziki ekobeta lisusu te na kati ya Paris. Bolanda epi nsima tozongela masolo na biso. Mpo ntango bino boye kobeta miziki na moi wana, bana na biso bakende koluka mbongo na makasi, soki aza nango te ake koyiba, bakangaka bango, ba se retrouver na ba commissariat, bana bakomaka ke moto oyo deja maboko na ezomi ya kobeba. Ntango mwana akokola akende koluka mosala, oyo bakangaka ye akotaka boloko à cause ya ba musiciens wana. Bon, awa toza na metro Porte à Pantin, je pense que bauti kozwa yango sikoyo. Ezali Porte à Pantin awa na Paris, donc tokomi sikoyo awa mosika te na sala Zenith, donc tozali sukisa awa na Zenith. Oyo eza Zenith, donc natelemi liboso ya Zenith. Eza te ke oyo natelemi liboso ya ndako na nga te, eza Zenith. Fally ayebi yango, ayaka awa, aya deja awa. Fally na confirme lisusu ke okobeta miziki te. Donc tikala koyeba yango, nombre toyaki kuna toyaki 300. Awa déjà tozwi déjà plus de 2500 personnes baza prêt baya jour wana ba déployer awa. Donc soki mpe tozwi yo santé te, oye okomi awa Fally yo, je pense que okosibir eloko moko no musicien moko te na Congo atikali kosibir yango. Tolingi suma sécu wana te parce que motu moko tasala geste que non une minute à silence mpona plus de 8 millions de morts na Congo, bobeta yango te kaka koyembela bato ke miziki ekobetama lisusu te, ekotikala kobetama te ti mokolo oyo décision ya biso diaspora ba résistant ba combattant tokoloba ke maintenant c'est bon, miziki ekozonga. Mais actuellement ezali embargo général. Embargo wana ebandaki na Londres et ekendaki na Belgique depuis babomaki Armand na Kanambe, eye siko awa na France. Donc awa toza liboso ya Olympia, moto akosa bino te, yo producteur ya Zaïrois ou Congolais nde tokomi lelo. Soki olingi osante te obetisa miziki awa na mboka oyo, moto aza perdant eza yo, parce que toko négocier na moto moko te concernant biloko oyo, parce que miziki vaut le dîner. Effectivement yango nde awa na France toboyi miziki depuis samedi, miziki ebetama lisusu awa te na France esili. Ni Papa Wemba, ni JB, ni Wera, ni Koffi, ni Wazekwa. Donc soki boza na besoin kobeta miziki, bokende na Bujumbura, bokende na Kigali, bokende na Kampala, bokobeta miziki na bino. Mais awa miziki esili. Donc naye kolakisa bino Olympia yango oyo. Donc miziki esili lelo na France, epai ya ba Congolais, bokende kosoutenir Kanambe, lokola bosoutenir Rwandais, bondima Rwandais wana azala chef na bino, asalela bino Olympia, asalela bino Berlin. Aza égyptien. Aza égyptien. Hein? Non, est-ce que yé pena zera non, un instant. Un instant mon frère. Est-ce que yé yé organisateur wana aza égyptien? Azo kata soni te ndenge pona ba bengani Mubarak. Bon, si ça non oya yo, si ça oya yo mais na suka to suka ka musique ya te. Loba loba na loba. D'accord, un instant, un instant. Nayoki nayoki ndenge olobi. Nayoki ndenge olobi. OK, na comprendre ndenge olobi. Bon, yebisa OK. Yebisa yebisa responsable wana sécurité. Yebisa responsable wana sécurité. Abongisa sécurité na ye bien. Organisateur wana égyptien wana epa na bango babengani Mubarak, nzala ezalaka kuna te lokola na Congo. Akende kobeta concert epa na bango. Yebisa moto wana sécurité abongisa mpena soki toza décisif. Kwa Kagame akoya le même jour. Toza na décision déterminée. Jour wana ekozala grave. France soki ako réunir, akobenga même ba renfort ya ba CRS mosusu ya ba province mosusu. Je pense que eya jour wana Paris. Donc eloko wana ekozala somo, tokotikala meme mitakala mpo na problème ya Congo. Na minute oyo tokoyoka motu te. Fally aza na besoin kotransmettre message te. Tokɔta na salle, ye Fally apesa message mpo na makambo ya Congo. Na minute oyo ekomi trop tard. Eza lokola moto akoti na autoroute, tosala marche en arrière, c'est trop tard. Donc moto wana, sécurité, yebisa ye boye: ngambi nalobi bisi ye mpe natindeli.